Amen. Amen. Bazotanga la biso Bible, Genèse chapitre 12, 1 à 3. Genèse chapitre 12, verset 1 à 3. Genèse chapitre 12, verset 1 à 3. On peut premier verset au troisième. Tutangi na kombo na nkolo Yesu. Amen. L'Éternel dit à Abraham, va-t'en de ton pays, de ta patrie et de la maison de ton père, dans le pays que je te montrerai. Je ferai de toi une grande nation et je te bénirai. Je rendrai ton nom grand et tu seras une source de bénédiction. Je bénirai ceux qui te béniront et je maudirai ceux qui te maudiront. Et toutes les familles de la terre seront bénies en toi. Amen. Amen. Sortir de la famille. Amen. Yes. Obimana kati ya famille. Soko otali mukanda ndenge tozotanga awa. Kamba zolo banini. Abraham, OK? Abraham. L'Éternel dit à Abraham. L'Éternel dit à Abraham, va-t'en de ton pays. Bimana kati ya mboka na yo. De ta patrie. Congo. Makamba Congo. Namba zo zebisa siko mutu moko boye nzambani nasala na ye. Ouais. Peut-être la tonga le lesande. Amen. On nzamba zo nasala na ye. Yes. Mais ce qu'on comprend le makambo te, au kanzonde nzamba za lokuta. Manzela bokena ye. Moi et ma maison nous servirons l'Éternel. Merci. Merci. Ce qu'on comprend la tonga lelo, on négliger. Merci papa. Il faut sortir de la famille. Yes, merci. Merci. Quand je dis la famille, c'est la base que nous détaillons panza. Dans base un ancien alliance, nous avons un ancien alliance pour nouveau testament. On a le cas, on a mis au camisolo makambo mona ke o. Dans base un ancien alliance boy, la nouvelle alliance créée aya à conclure en boy. C'est que tant que nous accompagnons makambo oté, on a un zamba masolo. Yes. Oh, il y a masolo. Alors, principe nous a même fait chango bo. Et puis à changer en côté. Mais ce qui est au côté d'un principe, où il y a la question pour changer ma carte, ne vit pas changer ça, il change. Et bien les bazar, bakanisi babima bakei, mais bazar kana kata fa. Amen. Samba zeb sabram boy. Sors de ta patrie, bima na kata famille, bima na ndako tata na yo. Qui dit famille, kobota ma congolais, c'est ça la famille. yes. Kobota ma Congo, c'est ça la famille. Kobota mana tata na bino na kata ndako place yo bimeli. C'est ça la famille. Nous sommes les constitués quoi? Famille. Est-ce que on a très bien? Amen. Sors de ta patrie, sors de la famille, sors de la maison de ton père. Mais pourquoi Zamba Zolinga fait ça maintenant bon? Pour ce côté il a sa condition. Azobani. Sors, toqué bima. Après bima. Après bima nyonso. Je ferai de toi une grande nation. Azoya ce qu'on appelle sa condition. Ce qui n'a pas de pima, n'a pas division pas battre. On a une salle de mutumune. Alors, Tommy Tuna. Place au Kenya, on s'en va mutumune. Comment ça n'a pas la famille, on s'en va mutumune les âges. Amen. C'est mal. On s'en va la carte famille, c'est mal. On a nos salini. Obima la famille, so bimité. Makamunyo sa Nzambe et Simbate. Non money. Soko lotika ndoto ba bambio ni shirt ba boto nyo porte-monnaie. Na soko loti ndoto ya bénédiction. Nini kumisa bamba? Ya machette. Ya machette. Pourquoi? Po ozana na famille. Ozana na famille. Na personne mayele, on comprend. Na sona lotika mabe koma mbala moko. Soki na loti ba mbongo na loti makama kitoko bo esali me akapasi. Ezola kisayo ke ozana na famille. Nani azana na famille? Ndenge tuzawa. Nani azana na famille? Biso nyonso. Alléluia.
bima na kati ya famille. Alléluia. Pona sala no mutu musu. C'est que condition eza. Soki olingi obonga epa nzambe. Olingi ozala stable. Olingi réussir. Vraiment. Il faut bima na nini? Na famille. Na famille. Na famille. Soki obimi te zéro. On est à solo. Sortir de la famille. Elingi kolobani. Tokesko verset moko. Josué chapitre 24 1 à 2. Bible ezolobani. Ça va rapide. Mwene to sona bina. Mwene to sona bina. Amen. Depuis tongo ya lobby, na obela makasi. Josué 2:4. Lobby kunde kuna mama mwasa ina ndaka mwini kana ina tali na kokio lobate na zoma. Na obela makasi. Josué chapitre 24, premier verset 2. Josué chapitre 24, du premier au deuxième, tout en bien. Amen. Josué assembla toutes les tribus d'Israël. Josué asangisi libota nyonso ya Congo na Sichem. Et il convoqua les anciens d'Israël, abengisi bampaka nyonso ya Bayuda, ses chefs et ses juges, bakonzi na bango nyonso, et ses officiers. oyo nyonso bakambaka mboka, Et ils se présentèrent. bango nyonso baye liboso ya Nzambe. Josué dit à tout le peuple, Josué azoyebisa peuple nyonso, ainsi parle l'Éternel, le Dieu Nzambe d'Israël. azoloba boye, Nzambe azoloba boye. Na tongo ya lelo mpe Nzambe azoloba boye. Yokanga bien. Sortir de la famille, yoka Nzambe azoloba boye. Pourquoi salaki yango pa Abraham? Ok. Vos pères, Batata na bino, Terach, père d'Abraham, papa ya Abraham. Oyebi komba tata Abraham. Oyebi komba tata Abraham. Amen. Abotaki Abraham te aboti suna na Nashor. Azoloba boye. Tata na bino, Josué azoloba ngoyo. Azalaki seri wana Nzambe azwaka Abraham. Ayebi pa Abraham te. Josué aza génération moko na ba Moïse. Bamona ta Abraham te. Mais Nzambe aza ko se révéler pa na ye pona oyebisa ye. Tala, omoni place obo komi awo. Bota na ngamba brasa kuna. Batata na bino, o bino bobimeli. Nanga tozawa. Biso nyonso tobimeli na batata na biso. Tobimeli na bafamille songolo. Échanger te pa Nzambe, Nzambe ayebi yango. Ndenge azawa ozawana, Nzambe ayebo bima na ba chef coutumier moko ya kala kala. Bino bozali kuna bato bazaki soka dini na kati ya mai ya kozala 3 jours abungi. Ti ya saini abimi. Nde bakoko na biso. Muso abanda kobonga na ngando, muso azali hippopotam. Iko Nzambe azo ya kofongola tata ya ba oya boti. Moi bino nyonso ndo botami. Botala bouti na musisani. Komoni tata na bino, OK? Nashor habitait anciennement de l'autre côté du fleuve. Tata na bino oyo aboti Abraham na Nashor abanda kofanda na ngamba braza kuna. Omoni le bino bozana bichingo bilao. Ana fanda na ngamba braza kuna. Et il servait d'autres dieux. Pe abandaki kosalela banzambe mosusu. Tata Abraham azalaki nganga. Azalaki na bakisi na bango bandaki kosalela. Mais Nzambe azoya, toketanga, Nzambe azoya azosala nini? J'ai pris votre père Nzambe azoya aponi Abraham. Ndenge pa aponi yo. Nzambe aponi yo pe de l'autre côté ya makambo ya famille. Nzambe aponi biso de l'autre côté ya batribu na biso. Nzambe aponi biso de l'autre côté ya bakongolais. Nde omoni congolais nyonso ozala katange ozala mulubu ozala nani on se retrouve quelque part na banda mboka biso nyonso toyaka na soni moko. Donc bazo congolais il faut pas vérifier na passeport na niveau moko yo moko ozo comprendre te. Mais eza nini? Eza mosisa ba congolais. Problème ya ba congolais. Nzambe azwi tata na bino na ngambo kuna abandaki kosalela bonganga. Azaki moto bakisi. Mais Nzambe asali nini? Aya poni Abraham na kati ya ndako ya tata ya bakisi. Ndenge mpe Nzambe aponi yo. Nzambe aponi yo na kati ya ndako ya bafamille ya bakisi. Nzambe aponi yo na ndako ya bafamille eza na bapouvoir ancestral. C'est-à-dire ndenge bobotami awa boza na pouvoir moko elandaka bino egeraka bino ezotambusa makambo ya bino nyonso. Vraiment. Nzambe aye abimisi tata na bino Abraham. Mais azobimisa mpona nini? Po Abraham azalaki na esika ya bakisi. Alléluia. Lokola Abraham azalaki na se ya pouvoir ya molili, Nzambe atandi ke esimba te petit. Comme si on comprend tout koloba oh. Mais pas mbona nga kaka fo famille na biso monati. Sala na nga awa tabite. Na so banda nona na geste physique, geste ya nzoto. Lokola alliance ezana na nzoto, kabwana na famille na yo. Bima kende. Longwa tika bango kende kabwana na original kende musika. Ebele bazawa.
babima bakenda bazobanda bavoyagea mais bakabani na famille. Amen. Sortir de la famille ligolbani kobima na système nyonso ya famille ekondana kabana. Amen. Okoki kosalela nzambe toza na se ya pouvoir ya famille. Okoki kosalela nzambe te pouvoir ya famille nde ezogere yo te yango moto ezogere yo okosalela eloko moko te okoreusir na eloko moko te omona nzambe ndeti aventure omona makambo nzambe yango ndeti eza lokuta ke toyaki me ndenge nini tozokuta kaka makambo ezokendela kaka boye mais ezokendela boye po yo jusque là origine na bino nano elongwe ye te. Amen. Moi ma maison nous servirons. L'éternel. Okoki kosalela nzambe te na se ya pouvoir ya famille oreusir te nde okuti joso azoloba ngana ndako na ngai tokosalela nzambe mais avant loba ngo soki ozongi na version ya nsima azoloba nini bino tata na bino bato na bino basalelaki banzambe bikeko bino mpe bosonge lisusu banzambe bikeko pourquoi po ezobenda bango kaka basonga kaka na mabe siko ye atali asali constat bi te nga mpo nasalela nzambe oyo aza éternel mais okosalela nzambe te ke oreusir na sa pouvoir ya famille. C'est pour cela qu'il faut sortir nde nzambe aya alobi petit Abraham tobima fo kabona na bato oyo omani ndongo ozobota te fo kabona na bango nga siko na ye nazwa en charge na kosala no tata mabota ebele soki bango bapimelaki okobota nga na memi yo siko komi tata ya sika napesa mabota nakosala na yo bato ebele bangotema na nsima na yo nakopambola yo nakosala ke kombo ezala monene eza na bato ndenge tofandi awa lobi kombo no ezala monene mais lelo oyebi yango na nde lobi kombo no ezala monene yangeke ezala monene nga nalobi yangeke ezala monene ata yo boya yo etali yo yangeke ezala monene nga nalobi yangeke ezala monene olosapambola yo eza na bato awo bakozala kombo ya bato minene ezali bisika ye azali bato nyonso baoluka batala ye wana aye bazokaka plaisir basani batala yo bamona yo mosusu mpe aye akangisana foto mosusu mpe aye asimba yo nzambe azoloba na kosala na yo kombo monene seke eza na bato mosusu baza bato bakozala kombo monene te soki nzambe atiango mpa na yo te to force okozwango te eza na bato baza destine ya kozala bato minene okosala na ye course ya pouvoir te mpo nzambe abongisa sali azala monene nzambe asoyo azoloba na kopambola yo na kopesa biloko na kosala no tata mabota ebele mpe na kotombola kombo na yo oyo atombolaka kombo ya bato eza nzambe oyo asalaka ke na kati ya famille babandi kotangaka kombo na yo kaka yo soki oza te makambo mpe elali soki yo komi na kati ya bafete na matanga bato nyonso balobi ke tozwi solution aza capable apesa mbongo mpe bato nyonso bazwi solution mpe okebi te bamisu bazongi kao na ndako mpona nini po motu songo asalaki nini ayaki betela na nkolo soki so sortir de la bima na kati ya famille elingi koloba nini il faut kobima na se ya système nyonso ya famille. Amen. olingi osala nzambe moi ma maison de servir l'éternel tant que obimi na système ya famille te kombo ya yesu ekebima te tiche nzambe aye na ancienne alliance ayebisi abraham fo kite akite nini origine mpo nasala no motu monene seke condition eza tant que moto akite nano famille te moi osimba bolamu ya avant mazobima na famille abotaka te vraiment abotaka te kuna babloka mabota po papa nazaki nganga nazoya mpa nzambe azopesa condition nakosala no tata mabota ebele na condition sani obima oza na poso osimba bolamu oza na poso yoka elengi na kati ya foyer na yo ke toi et ta maison bozosalela nzambe mpe nzambe azopambola bino il faut sortir de la famille il faut bima na kati ya système ya famille ebele bakanisi ke bakenda ngana nga sosonga mpa na biso pamba te na mbeta mpe turu kuna mingi te ate okende okoma ofanda na barumbu moza na kati ya singa famille bima na système na bango te makambo ezolelisa bango nde ezolelisa na barumbu makambo ezolelisa bango nde ezolelisa na poto oza na poto bandotoka ya Congo lota mindele yo oza na poto lota bato ozokuta na bango chaque jour mais mpona ni bandotoka na kati ya famille na Congo kati ya mboka na bino nano longwe na système ya famille te nzambe azolobaka bona na bango mpona sala no mutu monene eza condition seke mutu fa privilégie condition wana po vivre bolama ya nzambe
Jean chapitre 11, verset 43 On 44. est à solo, merci. Vraiment. Jean chapitre 11, verset 43 44. Bible sur le banning, dans le Nouveau Testament. Jean chapitre 11, verset 43 44. 43-44. Ayant dit cela, Nasima Yesu koloba bongo, il cria d'une voix forte, azoganga na mungonga makasi. Lazare, sort. Lazare, oya kufaki na kunda. Yesu azoganga Lazare, sort. C'est-à-dire, mowei place azalaki kufa na kati ya cimetière. Yesu aya telemi, azoyebisa cimetière wana place mowei azalaki. Lazare, bima! Et le mort sortit. Pe mowei asali nini? Abimi. Elingi koloba nini? Soki Yesu abengi mutu, mutu nyonso awutaka na mokili aza cadavre vivant. Kolala te. Kolala te tala ngai. Mutu nyonso azowuta na mokili. Tango Yesu abengi ye, ayepa Yesu. Mutu alongwe na kufa, aye azwi bomoi. Oui ou non? Oui. Babengi yango rédemption. C'est-à-dire mutu andimeli, akomi mwana nzambe, akomi na église, akomi kosambela. C'est ça la rédemption. Et rédemption ezosimba ete nini? Rédemption ezosimba lobiko, sali, kokoma mwana nzambe kobiki, c'est ça la rédemption. Ndenge Yesu abimisi Lazare na kati ya kunda, na kati ya kufa, place oyo kondimeza te. O Yesu ko pa Yesu ozwi bomoi. C'est-à-dire ozwi vie ya seko. Vie éternelle. C'est-à-dire Lazare asa biki akomi pa Yesu. Mais tango Lazare akomi pa Yesu, Yesu azo continuer sous posséder mosusu. Azoloba nini? Otangi kuna. Papa, ça la place où on a pesa. Bozozala bongo kwani. Yo fanda place où on a pesi. Yo bando tanga makamusu. Siko batu nyonso bazela yo. Et les morts sortis, les pieds et les mains liés, des bandes et des vierges enveloppées de l'ange. Otangi mabeba nelo tanga bien. Les morts sortis, les pieds et les mains liés. Mowai tango abimi na kati ya kunda azwi bomoi. Azwi vie. C'est-à-dire c'est la vie éternelle. Okomi mwana nzambe. Ndemo zao, oui, tondimi okomi mwana nzambe. Mais tozomona nzambe apesi yo pe ba grâce, apesi yo pe ba don, ba talent. Tozomona ngo ezosala. C'est ça la rédemption. C'est-à-dire oso biki. S'il faut que de lola siko yeso ye, okobika na yo, okota pe lola. Oza déjà mwana nzambe. Mais deuxième étape ezani. Bazolo batango mowai abimi aye pa Yesu. Ndenge biso no toye na tonga lelo, toye pa Yesu et Bible ezoke na kotalisa ni. Ezolo bake mowai wana tanga bimi les pieds et les mains liés de bandes. Et le visage enveloppé de Elongi na ye bazipi yango elamba. Mais pourquoi balobeli libumute? Hey. Amen. Pourquoi balobeli libumute? Pourquoi balobeli kuisite? Amen. Jésus, merci. A partir de nous autres, ça va partir belé. Et belé. Pourquoi on a fait ma fesse? Alors. Pourquoi on a fait mon congo? Alors. Ah, yo ngana lo baba fesse na lingala. Lingala benga kama bena lo bana lingala ndeni. Na bina français. A fesse. Pourquoi on a fait mon congo? Alors. Na bina so na telbe. Amen. Pourquoi on a fait les pecats? Amen. Mais bazoloba les pieds et les mains liés et le visage enveloppé de linge. Pourquoi il va kanga kingote? Mais balobi le visage enveloppé de linge. Et l'ingota lisanine, il est momi satoi. Les pieds liés, les mains liées, maboko eza misala nyonso ya mutu akoko na kati na mokili. Amen. Siko batu babimi, nzamba pesi yo bomoi, oye pa Yesu. Tango komi pa Yesu. Deuxième procédure eza nini? Oyo église fait landela. Il faut qu'on lande la délivrance. Et délivrance contre quoi? Délivrance contre origine. Amen. Non, moni nzamba sur pa Abraham. Alobi oh. Mais tu sois lingo kende liboso. Soko lingina pambola yo. Soko lingo za tata mabote belé. Bimana o origine kabona na bango. Alors, okoko sala ngate na sa pouvoir na bango. Et simba te fonka bona na bango. Et bele basa konyo komana yo, po sana na système famille. Mukolo ko bima na système famille yo kina lenga usela nzamba. Vraiment, c'est la vérité. Continuez. Alléluia. Maboko esa misala nyoso mutako ko sala. Activité nyoso ba faire nyoso ezala ka fruit ya maboko na biso. C'est fruit maboko misala nyoso to sala esa penser maboko na biso. Amen. Soki maboko ezo sala, Bible soloba makolofoni batangola yango posa nini etambola. Qui dit makoloko tambola, c'est-à-dire quoi? Na longwe sur place na ça pour avancer, oui ou non? C'est que soki nazo sala, misala nanga, il faut misala sa nini et avancer. Et mataka, et longwa na se pe bano sa nini et bano mata.
Maintenant, quels sont les visages enveloppés de linge? C'est-à-dire quoi? Elongi et Servakabiso miso pour la vision. Moutumusa cause en ambo. Mais la vision, madame. Aïe, bateau sans ambo. Mais ça, ambo. Mais Moutumusi sera simbica $50 no one. Et c'est lui. $100. Et c'est lui. Azo sala mouvement, mon koyo sentir que. Ah. Mais yon n'est on va nous réussir. Vision est malade. Yamala. Ya zo zombonga bela le bec et l'osala pilipili. Ma to sala pilipili boy. Danzela ba ya be mutu ke kofi. Pilipili pour la rater ça. Pilipili poli. Amen. Ça zo mitu na nzambe ngana sala nini? Est-ce que vision ya madame fallait que soit pilipili? Alléluia. Amen. Vision madame yo fallait que soit pilipili. Ça dit ba koki ko boto la mutu vision madame. Asa la situation madame, ma soeur batte nini akoko sala pas comme sur madame tolé. Amen. Mais azo mona kaka ah, na su compéter le combattre. Vision ba botoli oye bato ko sala ni. Eza na batte bele bazo souffrir awo. Vision no yo si ba maskango. Ozo bato ko se positionner wa. Aso batte na ko kimera wala. Nga fona sala nini. O meki matungulu esimbite. Jamais. Oye so comme na ba koko esimbite. Nyonso zo meka esimbate. Mais vision ya malamu pona yo. Eza no kalibala te. Amen. Est-ce que vous pouvez comme un commerce? Jamais. Il faut que nous ayons la cabane. On la cabane. Nous sommes dans la voiture. Nous sommes dans la voyage par-ci par-là. Vision. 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 Alors, vision. On comprend le positionnement malade. Les pieds et les mains liés de bas, les visages enveloppés de linge. Jésus leur dit, Yesu ayebisi bango. déliez-la et laissez-les aller. Bokangola ye pe botika ye asa nini? Akende. Soki bakangoli ye te moyen avancé ezate. Déliez-les et laissez-les partir. Akende avancé. Nde loko nzamba yo kosala pa Abraham. Aya le petit sort de ta patrie. Bima nasa no mutu mune. Soko kabani na bango na opambolo. Okobota. Makambo de changer, tout consort. La nouvelle alliance, Yesu aye, alors Lazare sort, Lazare a bimi na kati kunda, azu lobiko, mais lié na kati na vie na ye, asa bloqué, asa condamné, mais il était condamné par rapport à Yanine. Donc c'est ça ma dire. Lazare c'est quoi, asa condamné par rapport à quoi? Azalaki condamné malgré azu lobiko, a comme moi na nzamba yeba Yesu, Yesu azu ça c'est comme Pierre, de lier et laisser-les aller. C'est que ce qui est église. Et quand on dit bateau, bateau est après qu'on dit mais Yesu, bateau on va aussi le l'autre côté de la église. Bateau on va tout pamba, tout pamba, tout pamba. Pour le bélo qu'on va à l'église, on va commencer à monter. Attends $5 à cocater. Oh yémo ko pantalon. Oh yémo ko pantalon. Yes. Alors. Yémo pantalon, yémo liputa. C'est quoi ça c'est la personne? Ndere ba église. Ndere ya ba église. Vos frères ça comme moi ensemble, to baptiser qui est pas dans ça musala ensemble, to yebite que photo dans la délivrance. Les frères la bandi ko attaquer ba sœur. Amen. A komi ko bi ba sœur na église pona nini? Ezama kamba famille na ba. Amen. Mais frère o misale za rakate azo bongate pona nini? E ya makamba famille ya bango, ya bango. Na kati église na mapesa ka misala. Wawa asala nyonso apesa solution pour la ba. Yo ozo so te pona nini? Est-ce que so bimi na système of famille? Est-ce que yo so bimi na ma famille na bino? Libano ozo luka lukol, mituna. Est-ce que ngasi na bimi na ma famille? Na comprendre te, mi ba nyiso ya ka ba okende ka. Ba penser so ba ya ba okende ka. Attention na kangi akei. So be na pesi akei. Siko na sala nini? Système of famille. Toko kile komi kote sana makasi kaka yaka tofanda. Bona nini? Système of famille. Vraiment. Merci. Après Kobika, la sœur Abima Subomo, Yesu a recommandé l'église. Déliez laissez-les aller. Bokangole pas avancer. Mais bakangole yene lokoni. Mutu soka biki akomi mwana nzambe. Et loko etika la kanavina ye, ce sont des origines. Musisa ya ba Congolais, Musisa ya ba Angolais, Musisa ya ba Congo, Musisa ya ba Luba.
lolenge bino bobimela na batribu na bino nde eloko wana epesaka na kati ya makila moto. Esprit eza sauvé comme mwana nzambe, mais quant à la chair na makila na bino makambo ya bokoko na bino ezopese nde ifo kolukela mo délivrance. Siko Yesu azoloba bodelie na nini? Soki moto akufe pa bayuda baliyaka bango, c'est leur coutume, c'est leur origine. Yesu mpe akufaki basalaki nini? Baliyaki ye babana. Mais lokola ye aza nzambe ntango asekwi alongoleli bango babandi nyonso atikeli bango. Mais mpo na Lazare ayebisi Lazare bokangole na église. Église a pour mission ya kosunga batu mpo bazala délivré. Amen. Nzamba pambolo, merci. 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 Sortir de là. Yo bimi. Natuni yo bimi. C'est ça le problème. Natuni yo est-ce que bimi? Amen. Na bayuda mutu soka kufi bazwaka basani baliye origine na bango eza bongo. Nengo mona ngo etikala pe ba musulman basala ka bongo. C'est-à-dire bango origine na bango ndesala ka musala wana. Siko Yesu atalisi ba signe oyo makolo maboko pe visage enveloppé de linge. Alobi problème vie, pas bonga na vie. Eza coffre bakanga yango. Boluka bokango le pasani ni avancer. C'est que ba tout ce que bazina nous délivrance c'était contre la famille élargie. Famille restreinte contre Congo. Ce qui nous sait on est catanité. Et ça passe pour y Nzambe sanini et fan. Amen. Et ça passe. Amen. Ne passe ni soto monde. Nasi salangai. Zolangai Josué chapitre 5 verset 9. Bible le mini. Nasi Satan. Ndamba kama famille kipango te. Ndamba makiya ba na place au changate. Ozana kata système. Parce qu'on a place à Ochayote, on a un système. Oza makila na bango. Moi maman na bino bana olo bakaza ndumba. Oza pour représenter Mobimba. Oh. Moi makila no, et représenter Mobimba. Josué chapitre 5. Verset 9, Bible Solobani. Josué chapitre 5 verset 9, Bible Lobini. L'Éternel dit à Josué, Nzamba zo bisa Josué boy. aujourd'hui, Lelo, lobité. Lelo, j'ai roulé de dessus de vous l'opprobre. lelo nde na ye kolongola soni ya Égypte. Soni ya Égypte ezani. Abraham peut être Nzamba bimisi ye. Abraham peut comme mutu, comme parent, comme papa. Ye pas que ya sali ba ventir papa J. A comme en Égypte a tekisi mwasi na ye. A gagné bozui. C'est que yépé marqué kuna tata banga sakla kis Nzamba ya bimisi ye na mangambo wana, mais yé pas Abraham comme mutu a sali pe ba erreur na ye. Na ba erreur wana a bénéficier bozui paiement la ki. Après abalobo tabana otika bango richesse wana. Nzamba yo yebisa ye. Yeba ke bana no ba kelbo umbu quelque part. Mais na yo kangola bango après 400 ans. Après ba delo wana Nzamba ya kangoli bango. Abimisi bango na mer rouge. Bakati na kata désert. Babeti ba Aï, babeti ba Jéricho, babundi ti balongi. Meti ba yeko koma place oyo. Bani bakati sa bakota na Kana. Nde Nzamba zo ko yebisa bango jour wana. Aujourd'hui, j'ai enlevé de dessous vous le peuple de l'Égypte. Sonia Égypte ezaki nini? Condamnation ya Abraham, malédiction ya Abraham. Ndenga eskoka bato. Si bo bimaki bokati mer rouge sous la malédiction. Si bo continue kati ya désert bozo beta ba pays sous la malédiction. Moyen bo kene ko fanda pena stable bo réussir résultat. Mais si ko boni bo kota na Kana, place mili keso bima, place miel ezali. Bo kota kuna et tout fait binoté na malédiction wana bo bénéficier. Il faut na kangola bino. Nesko bano amikio batikalaki Nzamba sotala bango na Caleb na Joseph. Alors aujourd'hui nde nazo kangola bino na makambani ya Sonia Égypte. Amen. Nde nazo kangola bino. Maintenant le longo ya solo bazo kangola bango après combien des années? Après 40 ans. Donc na Josué, na Caleb, na ba Moïse a kufi sous la malédiction. Ya Sonia ya Égypte. Badino so ba kufi na désert, ba kufi na Sonia ya Égypte sous la malédiction. Mais jour wana nda zo bisa Josué na Caleb, na bana nyoso mikio na moins de 20 ans wana. Azo so bango aujourd'hui na longoli Sonia ya Égypte. Bano ba yebe Égypte. Bano ba yebe Égypte. Jamais. Ba botami na désert. Ba sa moins de 21 ans. Ba yebe Égypte te. Ba mona pharaon te, ba mona be ba soldat te ba kufaki na mai. Mais Nzamba zo ko tangela bango makambo koko na bango ya Égypte. Azolo ba boy. Koko na bina sala ba na Égypte sala ke bosa na malédiction. Marke ba tatana bino na bomi bango ba kota te.
bino nasali bino grâce lelo nde nazolongola soni ya Egypte nzambe alongolela ngai soni ya Amen. nalobi nzambe alongola yo na lelo nazolongola bango na pouvoir ya famille na malédiction ya famille Bible elobi nini na verset C. Les enfants d'Israël campèrent à Gilgal bazwi batieka na bango place wana ya Gilgal et ils célébrèrent la Pâque mpe bayebi na kocelebre Pâque le 14e jour du mois. ezalaki 14e jour du mois nde baselebaki Pâque wana ezalaki mpo na Ancienne Alliance. Pâque eza mpo na bayuda, Pâque eza mpo na banani bayuda. Biso église toza na Sainte Seine bango Pâque ezalaki kaka le 14e jour ya mois d'avril. Lelo bakoko bengo place moko te mpo kende o Pâque biso tolobaka Sainte Seine. Soki olobi Pâques soki fo toboma mwana meme mais tandis que biso la Sainte Seine mwana meme na biso nde nani Jésus-Christ. Amen. Koko lobela Pâques te o célébration bomona ko ya Pâques célébration na ba musicien na biso nyonso basaka biloko wana bakoko lobela su Pâques te il faut ba lobela su ko likamba Sainte Seine. Et biso tozolia Sainte Seine moment nyonso tolingi, c'est-à-dire quoi so tolobi lelo tosala ngo tosali lobi peso to bito sala ngo tosali tosala lobi kula so to bito sala ngo tosala mais pona bango Pâques na bango ezalaki pona kokanisa ne bato baki na Égypte bon biso tozaki na Égypte biso tozaki na Égypte te biso zai kuna te c'est que ça ka pona bango alors biso to ko célébrer ngo te ozokuta église moka ba nation a commis le 14 avril a sali Pâques ezalaka te ayebi pe makamanzambe te ba célébrer Pâques après ko célébrer Pâques yokelo komoka kitoko ezawana. Sur le soir, Basélébrer Pâques na tongo te, na moi te, basali yango na pokwa. Ezala ya bango, ezala pe Sainte Seine na biso, basala kango na butu, basala yango na moi te. Toke papa tanga. dans la plaine de Jéricho, Ezala ki na plaine na Jéricho tango basélébrer Pâques wana. ils mangèrent du bleu du pays. Tanga loko bakomi wana papa. Balobi fruit, makamni yozolo. Ils mangèrent du bleu. Ok, toke. Ils mangèrent du bleu Balie masangu ya mboka ni. le lendemain de la Pâque. Balie masangu ya mboka oyo bango bakoti bisika kulele ele le miel. Après sa délivrance, après kokangola makendelo na kangoli bino na malédiction, nde sali ke ba bénéficier bolamu ya mboko nzamba memi bango. Amen. Balie masangu ya mboka, toke? Des pains sans levain, Toke? des grains rôtis, ils mangeaient ce même jour. Ok, banyango le même jour. Quand on délivrance koti le même jour, ne makambo changer. Na zone ngana bisa mutu moko. Soki délivrance koti, okomona libalo bana ko luke eye oluka. Amen. Eye na facilité pour délivrance koti. Bona ndakati obiso ba koti biso déjà délivrance. Biso église biso ba koti biso na délivrance. Délivrance c'est un changement ya état. Soko bana ko luka kyoso misala. Soko kota ki délivrance koti faut misala sani. Faut so misala. Faut so misala. Balie toke papa. Ils mangèrent le bleu du pays le lendemain de la Pâque, des pains sans levain, du pain rôti, et en mangèrent ce même jour. La manne cessa le lendemain de la Pâque, quand ils mangèrent du bleu du pays. Les enfants d'Israël n'eurent plus de la manne et ils mangèrent les produits du pays de Canaan cette année-là. Baye kolia les produits de Canaan cette année-là après leur délivrance. Amen. Vous en apostol lia bénédiction nzambe na vie na yo, il faut que sortir de la famille. Amen. Soko bimé la famille te moyen pour réussir Exact. Dès le malikolo tout ça. Na yebite so yo zo comprendre makambo. Amen. Ngana yebite so zo comprendre nango. Papa garder ba prière de ça. Batu muso bazaka libanda ba Hollanda après il passe. Kola pambola. Amen. Au côté le matin. Bazo pesa biso le yembo. Mama pesa le yembo ningo pesa ka. OK. Ozali Zambe, Zambe ya sinanga. Yozali Zambe, yobongwani ke. Yozali Zambe, Yozali Zambe, Zambe ya sinanga. Yozali Zambe, yobongwani ke. Yozali Zambe, Zambe ya sinanga.
Amen.
Abraham ayeba ote invoka yote. Amen. Mais yondo yo kosala choix pa na ye. Mais ngai yoyo naza ko invoquer chaque jour. Amen. Et ta parole me dit quiconque invoquera le nom du Seigneur sera sauvé. Bon papa nazo belela yo. Otikanga kana makambo obimisa na Abraham. Amen. Yaka na bomo inanga. Yako bimisanga na système oyo to sambeli kati na kombo. Après 40 ans, Amen. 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 Jésus merci. Nzamba azozongisa Jérusalem na conscience azobisali obotami oza mwana kana. Tango botamaki mutolo ekatana te. Tadi makamba famille ndezo liyeyo ndezo nyokola yo. Na famille balobaki bokozala ba esclave. Bilo koko bonga te. Yango Jérusalem ozolela ba pasi boye. C'est Jérusalem atonga de lesa yote. Amen. O mutolo ekatana te na famille ezokuta makamu nyonso ba papa ya ba mama. Ye yango ezopeze pe likona. Nenge bango babelaka ndenge yo kozobi. Alelo. Nenge bango bazoviva via passe ya chambre salon nde yango pe yozobi.
ozokitisa moto na nzambe na kati ya makila na yo. Singa nyonso ozoliona famille ya papa, famille ya mama, famille ya mwasi na yo, yo bana na famille ya mabe, famille ya mwasi na bazalaka bato ya pasi ya kusakana te. Nde makila na bango ezopeze likola libala na yo. Amen. Moni ozalaki na bafaire nyonso ebebi. Bebi mpona nini? Po makila mwasi na yo epeze ekondane yo. Moto na nzambe kota ekata singa tosambani na komona chapitre 2, verset 14, les enfants participent au sang et à la chair de leurs parents. Alléluia. Merci. Amen. Mais la famille va faire un inceste. Si yo poko ça inceste on a dit que moi c'est la on a dit makile zo sanini ezokanga on doit ça la prière ce que tu bimeli la famille va chef coutumier la famille moko za na ba pouvoir origine na mape oyo za ndaka matinyo ozo kitsa moto na zambe kite kata symbole pouvoir de kwela
Nombre chapitre 23, premier verset na 3. Bible ezoloba, moto nyonso abimeli na makila ya inceste. Aza privé komona esengo na Nzambe. Wana eza solo merci. Okoyeba te ba génération passée, papa na bino aza moto ya inceste. Babotana beye na bandeko na bandeko. Ndenge bino la yo bota biso. Si vous voyez au fin d'église, vous avez une conversation compliquée. Vous avez une inceste, vous avez le bar, vous avez un combat de l'amour. Jamais. C'est que faut que le soit délivrance. Ndenge moko Naomi azwa délivrance. Ozobele la moto na Nzambe. Et avec ça kata makila na yo. Soki na na condamnation makila ba inceste na yebaka te. Moto na Nzambe sani. Et tumbango. Tosaka Amen. Bad. Amen. Josué chapitre 6, verset 25. Dans la même nuit, l'Éternel dit à Gédéon, Juge chapitre 6, verset 25. Dans la même nuit, l'Éternel dit à Gédéon, prends le jeune taureau de ton père et un second taureau de 7 ans, renverse l'autel de Baal qui est à ton père et abat le pied sacré qui est dessus. Awa Gédéon kutani na Nzambe na moyo. Nzambe ebisi vaillant héros. Kende okubeta mandia lokola moto moko. C'est que Zamba bengi ko musali asane musala oui ou non. Siko bazolo ba dans la même nuit, c'est-à-dire moyi o ba kutana ki na butu nango, Zamba hier chose c'est petit. Malgré le ngosa elanga, soko zokende ozana sa pouvoir ya famille et simba et olanga te okuta ba échec. Kwa isa no kindoki ya papa na bino. Vraiment. Kwa isa bukango so ba offrande oyo kene so ka ba olingo kwese kindokani ya papa na bino. Mais na biko so na ba offrande te. So ka ba ngombe oyo azaka na ngwana. So mo kwa 1 an, so mo 7 ans po panza hotel wana. Moni oza gérer na hotel, c'est-à-dire quoi? Hotel eza ba pouvoir ba esprit oyo gérer ka biso na famille. Atoke poto atoke wana. Pouvoir ba esprit wana ezolanda biso partout. Oni commission nous na kati hotel wana. Siko pona kwa attaquer ngo ko panza ngo, Nzamba zoloba ke po simbo fan, po za leloko na maboko. Siko bimiso fan na simbo fan. $5, $10, 10 000 francs, 15 000 francs. Au moins, la Bible est Josué Bouena Caleb. Aujourd'hui, dans le monde de Nini et Égypte. C'est que quand vous souper pour nous, et que vous allez l'élo, ça va vous aller à délivrer.
na geste ko ngo sala offrande présence ba mari de na ba femme de nous yaka ta musu yango malédiction no mobimba yango il suffit ka ba malédiction eke ba femme de nous mari de nous ekende bipe fonga makate sa ni fungwa simba so offrande o mari ta tozo sambela tozo ba botelema bo sa neti ba gère o kasi to sala ba gère o misali na ba gère bo sa o sala ba gère bo sa o ebite ba demo ba bima papa ba ba ko pa ba biso o sala ba gère bo sa le ka bo l'équipe ba tuna manzambi o sala de bo sa o memeza tuko moni ko kokate fana na ndabo o to sala ba gère yo yemi manzambi te bazona so yo fainda yo ba bunda ko za ofanda to chaka mutu mo so bunda na yo fanda o gagner bazona kisabino mbilo mozo cha mtu makazi ok problème ezate simba siko offrande na yo ozo sala prière pouvoir nyoso famille ba esprit nyoso côté papa ya mama côté mobali na ngai mwasi na ngai oyo elandaka kina biso po tozala ba malheureux sokuta mutabimeli na famille baluba azo sala erreur na libala azana poto chiba wezo landa yo mais landeli par rapport à quoi papa na yeba landi etikuna ba esprit oyo déjà côté na famille de saini elandi sana wa Simbo franda malamu. Simbo franda malamu. Eza fina ndo zo ngo bimisi. Eza fina ndo zo ngo kangola. Ozo beta prière. Que moto na nzambe attaquer. Présence nyoso ba esprit ya famille. Nazo panzo tel la famille ya papa, hôtel la famille ya mama. Nazo kwa isango to sambali na kombo na solution. Job chapitre 2, 4. Dans la position prière, Simbo Fane na yo. Job chapitre 2, verset 4. Avant tout ça. Job chapitre 2, verset 4. Papa avec toi, Hazard. Amen. Amen. Nous sommes à la Job chapitre 2, verset 4. Amen. Et Satan répondit à l'Éternel. Satan a joué sans âme boy. Point pour point. Nzoto na nzoto, na simba sko nzoto na ye. Abobuseli na yo. Un homme. Biloko nyonso mutu azalaka nango. Il le donne pour sa vie. Apesaka pa sauver nzoto na ye, a sauver bomoi na ye. Biloko mutu asimbi, offrande yo simbi. Ekendaka pe ko sauver vie ya mutu. Mutu alobiaka kana. Satan. Mutu abundisaka. Satan mutu abundisaka biso azoloba. Biloko mutu azalaka nango apesaka pe sauver. Quand vous avez ce symbole offrande bien ko sana mo jeudi. Ko zamba zebi sakale bila je suis na bana wana. Lelo nde na okamona bino. Donc sur le local go za solution. Symbole offrande bien. Sikozo symbole offrande no zoloba boy. Na zo kota na ka Satan. Sika ne sokoza bakondana libana, bakondana misala. Baboye ke batwa ko réussir, batwa ko ke liboso te. Soko no ka avancer talio. Bakota ka maboko pamba te. Satan a reconnaître que biloko mutu esovaka ye. Biloko na simbi na maboko fondo na simbi epimisa misala, epimisa libala, epimisa nga na prison, ekangola vina nga tosambali kati ya komona.
kusanga ya kufanya 10 000 francs kusanga ozana poso benda vino makambo zo tungiso so makambo zo tungiso ozomona ne makambo zo compliqué ote yo ozomona makambo nezo le lisote okanisi ndenge ba sacrifier libala bato nyonso babima na famille babala kate okanisi kozonga na facilité ozonga na facilité te ozana prison moko ozolinga nzamba bimiso kati nango il faut poser des actes pour que ça la nzamba sepela ya soit tes engagements soit tes engagements sur place 10 000 francs ya kana sambe si yo moko ozomona ke makambo ezokomela yo ozomona liduso kobimela ezaki ozomona nzela okimela ngo ezaki nzambe mutu akosa liso pa bimiso na makambo nzambe mutu akosa liso pa peso solution c'est pour comprendre makambo pour changer vie ki bongo c'est pour comprendre ngo te okotika na kana position za nango eloko changer ezaki tipo ke yo kufika omoni réussite na vie yo mozo kamba vie silinga ka bo vie silika 10 000 francs pour ça. Na sambela. Amba bi msamutimo na via pass, via bobola. 10 000 francs. Soko on a la mesure on peut s'en 10 000 francs. Soko yo zo zela ya peso ba combien. Yo kasi pela devant Dieu de to sur l'action so fanja. Nzambe ninga otala yo. Awu mono pela ke yo ko sanga 10 000 francs. Talibosa pousse. 10 000 francs, 8 000 francs, 7 000, 5 000 pour ça dans la salle. Nous avons ça bien noté. Ce qu'on salue ma caméra là, c'est bien noté. Et nous pouvons échanger ça. Amen. Donc vous quand vous avez manuel ya yo moko, vous avez mis le coup d'avantage. Ba biso ba beti ba 40 ba tika lo bimate. Alléluia. 5 000 francs pour ça. Donc moi on joue comme on t'a dit bala lobby. Donc comme on joue bala facilement les 5 000 francs. À tes engagements, il y a un ensemble. Vous avez dit que vous avez fait cette mission. Il y a un ensemble. Vous savez, madame, on a fait des lignes. Alléluia. Poussant. Yaka na samela. Bénéficier na makambo te. Yako sela. Yeba ke bisika nyo so fande salema. Prière wana le kate. Nzamba futa. Nzamba pambolo. Merci. Bozwango sérieux. Bozwango sérieux. Mutumoso sa poussa. 5 000 francs, 4 000 francs, 3 000 francs pour ça.
Poussana. 4 000, 3 000 francs Poussana. 2 000 francs Poussana. Il y a qu'un ensemble pour sceller prière. Poussana. Poussana. 2 000 francs Poussana. Poussana en femme moya qui n'a pas de symbole à ça. Beli makasi momoni de nayo sa musana za pamboli église dans la bénédiction église kombola yakakanga na simba faveur église foi a famille foi na pourriture ba vai dire na pourriture ba vai terminar Tur bagi ne bele boy. Buka jama je. Yo meter con lo que se me